Mbote bakambi ya reflexion pe ba ndeko nionso tolandaka reflexion. Nga sœur Love nazo repondre motuna ya semaine oyo etunami mpo na nini mibali soki mwasi ya ndako akomi mokolo bango babimaka libanda mpo na kolinga basi ya bana mikie. Est-ce soki tokomi mikolo tozalaka lisusu kitoko te? Est-ce soki toboti tozalaka lisusu gout te? Mpo na ngai nakoloba ke eza te soki mwasi na kati ya ndako akomi mokolo yango nde esalaka ke mobali abima libanda non. Wana eza raison te donc mpo na nga eza nature ya mibali na majorite ya mibali baza bato ya ba système ya deux ba bord trois ba bord soki okuti mobali oyo aza kaka na mwasi moko loba ke eza posa na ye, ye moko a prefere azala nde na mwasi moko ou bien ba misusu pe oyo bazala na basi moko mwasi moko loba asali dejà vie alembi a dose avandi na mwasi moko mais Na nature ya mibali babimaka na bango kaka libanda. Eza pe na eloko mosusu esalaka ke mobali abima libanda, eza ke mwasi na kati ya ndako azwaka soin ya mobali na ye te, ayebi kozwa soin ya relation na ye te, aza na respect te epai ya mobali. Soki ayoki likambo azalaka na maitrise te. Mobali abimaki na tongo ti azonga na ndako, yo lione na kati ya ndako otelemi na porte obandi makelele. Mobali nanu apemi te, alie te, asokoli nanu mayi te, yo obandi makelele. Mobali na kati ya ndako aza à l'aise te. Nyonso wana pe esala mobali abima libanda. Mosusu pe okoki kozwa soin ya mobali na yo na 100 pourcent. Mais comme tel eza nango ndenge na bango akobima ne kaka libanda. O soki mwasi akoli azala susu kitoko te o kitoko esilaka mwasi azala kaka kitoko na mobali oyo alingi ye. Kitoko ya mwasi eza na mutu oyo alingi ye. Nakoki koloba ke beaute ya mwasi bien beaute ya mobali esilaka oui po beaute oyo tobotamaka nango yango te tokolaka nango po soki otali beaute oyo ozalaki nango ntango ozalaki bebe na age ya 5 ans na age ya 10 ans age ya 15 ans yango te okontinue kozala nango na age ya 30 ans 40 ans 50 ans 60 ans. Beaute ya mutu ediminaka oui mais kitoko ya mwasi esilaka te epai ya mutu oyo alingi ye. Po soki tozwi exemple eza na mwasi mosusu omoni elongi mabe mais aza na libala mobali ne pe a craka ye aza na libala ya kimia aza pe à l'aise. Mais mwasi mosusu omoni aza na beaute atikala kobala te donc ye babotisaka ye kaka abotaka ne kaka na ndako ya ba parents na ye. Kitoko ya mwasi esilaka te na mutu oyo alingi ye mais beaute na biso batu ediminaka pe mwasi soki aboti asilaka na ye gout te. Mwasi soki asili gout loba yo moko omisilisi gout na yo. Po basi mingi bayebaka kosokola te, ayebi komitia soin te, esilisaka mwasi gout. Soki olingi o continuer kozala kaka gout mama, sokolaka kaka mayi kati na yo yeba kosokola mayi, libanda na yo yeba kosokola mayi, yeba komitia soin omona ozala kaka gout. Donc pona reponse ya ndeko na biso. Mobali abimaka libanda te po ke mwasi akomi mukolo na kati ya ndaku non eza nature ya mibali, mibali nionso tout na majorite babimaka kaka libanda soki okuti mobali oyo aza kaka na mwasi moko loba ye moko a prefere na ye azala ne kaka na mwasi moko. Ou bien eza dejà ba oyo basali ba vie amoni ke alembi na ye avandi na mwasi moko mais na majorite bazalaka kaka batu système ya ba deux ba bord ba trois ba bord pe eloko mosusu esalaka ke mobali abima libanda eza yo mwasi kozanga koyeba komitia soin na nzoto na yo. Kozanga koyeba kozwa soin ya relation na yo, ya kobongisa ndako na yo, ya kobongisa mobali na yo, ya kobongisa bana na yo, esalaka mpe mobali abima libanda. Basi oyo tozalaka respect te. Mobali abimaki na ntongo, kozonga kaka azozonga, yo bandi makelele. Mobali na kati ya ndako nde moko azangaka kimia, aza l'aise te, eza deja fale. Oyo mwasi kitoko esilaka, mwasi kitoko esilaka te na mutu oyo alingi ye, jamais kitoko ya mwasi esilaka. Soki omoni mwasi wana kitoko esili, ye moko asilisi kitoko na ye. Donc mwasi kitoko esilaka te, beauté na biso nde ediminaka. Me mobali soki alingi yo, oza kaka kitoko mpo na ye. Oyo gout ya mwasi esilaka, mwasi gout soki aboti esilaka te. Loba yo moko omisilisa gout na yo na kozanga koyeba kosoigne nzoto na yo moko. Po basi misusu soki babali aboti epai na ye nyonso esili. Donc amikomisi lokola mama moko boye oyo deja alembi na vie. Eza na mwasi mosusu mobali abimi na ntongo atikaki ye na robe de nuit, akoya kokuta kaka na robe de nuit wana. Mobali abimaki na ntongo azongi na pokwa, soki atikaki na liputa na singlet, aya kokuta kaka na liputa na singlet wana. Yo manzaka nozwaka soin nango te, suki nozwaka soin te, nzoto no moko oyebi kozwa soin nango te. Imagine toi ovandi na mobali oyo alumbaka kaka solo ya motoki, oyo monoko ezalaka kaka solo, okovanda na moto ya bongo? Sikoyo yo moko mwasi oyo oyebaka komisokola te, kati na oyebi kosokola yango te, mobali ti akobima libanda ake komeka kuna, soki amoni ke eza bien, kasi okimisi ye te. Yango mwasi yeba kosokola kaka mayi, mayi yango eza kisi ya mwasi oyo esalaka mwasi azalaka toujours gout. Eza kaka nde mayi, sokola mayi kati na yo, sokola mayi libanda na yo, okozala kaka gout. Ezalaka nde bongo. Mais oyo ke mobali abimaka libanda po mwasi akomi mokolo, wana eza raison te. Oyo mwasi abimaka libanda eh, pardon mobali abimaka libanda oyo po mwasi aza lisusu kitoko te po akoli, wana eza raison te. Yeba kotia soin na nzoto na yo, yeba ko soigner relation na yo, yeba kosokola mayi, kobongisa nzoto na yo moko, kozwa soin ya mobali, kozwa soin ya ndako na yo, kozwa soin ya bana na yo. Pe ke eza nango nature ya mibali, po mobali mosusu akoki kozala pe na basi mibale na ndako mais aza tala ebele ba makangu libanda, esalamaka nango po eza nature na bango.